Soki on dimaga makam nzambe ya mungisha soki ma miracle salemi pona nino zile ezala gate waneza kisi ediki koloba yondi maga kisi koleka yawe mutasomi jipu ya bie kisi atongi ndaku ya bie kisi asomi sapatu ya bie kisi nzamba tika liko sala nini nzamba sali nini kasi Betere bango maboto blaze bakongole balingio mingi eh balingio mingi balelio surtout bana parlement celeste bazopesa message bazolo ba musalo zo sale za kitoko continue okay na musika na sakoli pona yo tokutani na luteme mokolo tokukutana na zana message na yo zamba pamble blaze l'autre vidéo de chrétien en exclusivité tapez www.kazarema.fr gama na zambe Become an Zambe, Yazamba Mukis. Hey! Become an Zambe, Yazamba Mukis. Hey, like King Amaye. Hey! Na Zongi, na Parlement Celeste. Esika! Esika la zonga kaya sika Satana e Amomo Tema Maboko ni kolo Aloma e Yawe Aloma e Abokeza la ni kolo simba Prière na yo mambo pesa la nicolo limite na kaye ekwaya e makabwe kwa mwana e kwa mwana e aloka e yawe e aloka e ho kai aloka e yawe e aloka e esi la boyete Kolipona yoba kolonga yote na komba Jesus. Yes, yes, yes. Come on. Betela Yesu mapoko na milolo vuzala kovanda. Vanda. Vanda. Ah, Simba loboko ya vwaze lobo za millionaire. Uza millionaire. Yebisa ye pie ya musakola lobi oza millionaire. Musakoli ya lobi oza no millionaire. Pe okozala millionaire ndege musakola lobi yango. Oko zala millionaire ndenge ka musakoli alobi nazo sakola pona Congo oyeza ta ya Congo na sakoli pona Congo Congo oyeza ta na yo ya ko prospérer nzamba lobi mo bonde la pona mboka na ndenge mboka ezo prospérer bino pe muzo sala nini muzo prospérer avant zambe asala likamba tinda gaba sakoli ba sakulango yes. Na sakoli pona mabele ya kin yes. Na sakoli pona mabele ya Congo yes. Ah, Congo kosunga freak mobimba. Congo yokanga oyezata na yo. Soki na zoloba Congo na zoloba na mabelete yonde na zoloba na yo. Yes. Poyo uta na mabele oza mabele negoza wana. Yes. Mboka so eki ezana batute eza mboka te. Nena yeko sakula pona mabele ya Congo na lobi mabele ya Congo. Yoka mongongo nanga. Yes. Oyezata na yo. Ah, na ye na koloba na nani hawa Soki na ye koloba na yo ganga fire ya mulai Na sakoli pona mabele ya Congo Zwa lobiko na komba Jesus
Nasakoli pona mabele ya Congo, bimisa or na komba Jésus. Nasakoli pona mabele ya Congo, bimisa diamant na komba Jésus. Nasakoli pona mabele ya Congo, bimisa essence na komba Jésus. Ah, ma frère, ya kongeza la kofungwa ma na komba Jésus. Ba Congolais baba na ko traverser Chine partout Turkey baba na ko somba ma conteneur yes. Baba na ko pimisa or baba na ko pimisa diamant zembo ya kongeza na pasi na sakoli sila aujourd'hui kongeza na pasi te Congo pasi sili na komba Jésus yo Congolais okofuta mama lamu yo Congolais okolia malamu yo Congolais okolia ntaba ya fresh yo Congolais okolia kwanga ya fresh yo Congolais okolia ngulu ya fresh yo Congolais okolia ngombe ya fresh Congolais okolia pomme de tete bana na yo bakosakana na ngoha Congolais salona ye kozanga makiti ya kwirte Congolais okozanga mutu kate nazo sakola pona Congo na moni mikoleko ya gouverneur ko banda ko devisa ba Congolais ba pesi bango ma mitu ka ofele ah na moni na kati ya molimo na kati ya Congo misale belezo fungwa ma nazo mona nzamba zo touche ba to baza na poto bazo ko investir na Congo bato balingi Congo te pamona bolamu te bato bazo telemela Congo bazo bolamu te Congo za elefe Congo za na maboko ya nzambe Congo ko avance Congo manzele ko tongama nanga faya molaye na loba te na fongoli ma porte na yonyoso na komba Jésus ah na longo l'esprit à limitation soki na bukoko bakanga yo voyage te aujourd'hui na fongoli voyage na yo zamba pambola yo so kwa ko friend hour nengo so kwa kango ma porte na yonyoso za ko fungwa ma ah ko fungwa ma ndenga nini pomo sakole alobe fungwa ma peko za la ya ko fungwa ma na fongoli Belgique pona yo na fongoli France pona yo na fongoli Angola okota na fongoli Sud Afrika okota okokota kuna ko sufrirte na okokota kuna oza patro na zomono zotonga ndaku na poto na sakoli ndaku moko na poto na sakoli moko na itashini na sakoli moko na mboka bisiko botama na sakoli mususu na Kinshasa na sakoli pona mutu nyosa ya walelo jina ya Mola ya makasi nenge na solo babo itaji ni bazola na Paris bazola na partout bazola na nzela internet to sambela pona ba sambela pona bandeko basa na poto tombola loboko sambela pona bango makamu na bango ere sir bandeko bazalaga na poto sambela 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 nengo zo sambela boy bazomo na yo yes. Tombola loboko yebisa bango ba resir yes. Basomba bandaku na kisha sa basomba mamitu kana kisha sa to sakoli pona bino yes. Bino mfanda galipanda ya Congo Angola partout zola ndabiso na satellite zambe akota likambo na yo zamba kota likambo na yo manimiro na biso zole kawana benga compose benga toza wana pona ko prier pona problem na yo bisika nyoso zozo biso na nzela satellite benga na komba Jesus zamba zo siri sali kambo na yo pomo sakoli ya lobi pe na zoloba esila kamini twana pepela bango zoloba faya pepela bango zoloba faya pepa mona yo namoni obiete pepa bango betela Yesu maboko na milolo yebisa vaze toza international toza international bandeko bazana poto na kopeso adres bisika bakoki kolanda biso mesoko koti na internet anatanda olobi baraka mugisha kase hein? Kasarema Kasarema. Kasarema. Manamoko Kasarema. Loba Kasarema. Baraka Mugisha nenge komami Baraka Mugisha. Oyo nenge komami awa otie Kasarema. Okomona na program na biso oyo. Benga pe bandeko na ibalanda biso na komba Jesus. Loba amen ya mulai.
Zamba pambola équipe nyoso ya kasarima ba o ba kuki kotia biso na internet direct poto ba meka ko landa biso Zamba pambola bino na chef ya kasarima Blaise na ibozo na ndanga na lingio bisou osana France Zamba pambola Blaise tozo sambela pona yo na mwasi na yo kitoko na bana na famille nyoso ya kasarima Zamba pambola bino betela bango maboko bazana poto Betra bango maboto blaze ba kongole balingio mingi eh balingio mingi balelio surtout bana parlement celeste bazo peso message bazo ba musalo zo sale za kitoko continue okay na musika na sakoli pona yo tokutani na luteme mokolo tokukutana na zana message na yo zamba pamble blaze I have a word of the Lord na zana liloba ya zamba yes nalo bango Na panza. Na fiotola. Pasola. Na pasola. Na leka wapi. Kawa. Leke lakuna. Wapi. Zele zate. Ah, na moni batu mukende bazo benga na katika sya. Na banda wapi. Zamba pambolo yo tele mimi na kina ebima na kitu wana. Et la tanzoto na yo aujourd'hui. Nazangi maza, nazangi maloba ya koloba. Et bien, c'est bon. Et ça la souple. Nazangi mazanga koloba. Zambé nangai. Zambé nangai. Zambé nangai. Zabi kamwa Natale liyo Elonga nanga Zambe nanga Yonde bikamwa Boko nonde loko nini Yonde lobiko Nia maladi nyoso Yonde bikamwa Zongela di kombwana Boko nonde loko nini Yonde lobiko Ya maladi nyoso Alobi moko Boko nonde loko ni Alobi moko Alobi mibale Natuna Mokolo bazo beta Yesu balobi na mapipi na yo Mapipi na yo Na mapipi ni Na mapipi na yo Mobiki sami Amen Sideza laki nakati Paralizeza laki nakati Izalaki tse. Izalaki nakati. Izalaki. Package, package. To lobi nini? Pake mobimba. Pake mobimba. Elobi mokenda mokili mobimba. Ah. Mobikisa. Malade. Ba malade. Mobengana. Milimo wabu. Ba demo. Demo wane kange. Pe yango, eza nakati. Eza nakati. Eske eza na demo balobaki oyo kokenda me. Oyo eza ya makase kokoka kokenda te. Te. Nyoso. Kolongola te. Oebineza na basakoli moko bazo sakola uba kangio musika pena deme kangeza makasi otetu mami nokola basakoli wana yes alobi mokenda mokili mbimba bisika moko kutana demo moyebisa yango na kombo ya Jésus Christ ya Nazareth come on come on beta ta maboko Lelo na yeko beta kodwana Ya kombo ya Jésus Christ ya Nazareth Yoka soko beti kod Ya kasarema Okokota na makambo ya kasarema Yoka lelo na yeko beta kod na internet ya lola Ya na kombo ya Jésus ya Nazareth Malamoko kokota na siti ya kombo ya Jésus ya Nazareth ya lola Aleko kota na situ wana Kwa yebi sa malade kangi zoto na yo Aujourd'hui Lobite Aujourd'hui Lobite Aujourd'hui Lobite Na yebi sa kivanda vanda vanda Na yebi sa kibatu Kobange za realitete Soko mwini mutadota la makambo Yolobi yeba abangi Yes Po lobi nano yete Te Mekondima elobe laga Lelo Poko ndi meza realite Amen Yona ligotala Nine zo bangisha yon
Eye? Ha? Yoka, soki na lingina bangisa ye. Nakoloba. Papa. Soko pesinga mbongo na ngate. Nakokanga yo. Ganga, banga, banga. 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 Me nakangie nanu. Nano kangiete. Nano sali nini? Nano kangiete maloba pamba. Siko diable ndi bonga zo sala yo. Eh. Yo. Malade wane zanango, ozanango, ekoboma yo, banga. Eh, nzambe nangai. Nzambe nangai. Nakindo luka. Oye beloko diable zo luka. Ndengo zo banga bongo. Azo luka nde porti ya kokota. Come on, come on, come on, come on, come on. Poye ale kaganansela ya nini? Ya kobanga. Eh. Libomba mi. Yes. Makambe yena nute mezo banga. Dezo banga. Koyala ebisio yo. Soko pesinga mongo nanga le lote. Nakobwaka biloko na yo libanda. Eza nanu na his. Eza nanu. Eza nanu kati ya future. E komina nute. Ko yo mana moko bandi. Obandi olenga. Zambe nangai. Bayela lobi. Soki na ute gilizi kukuta biloko na libanda. Malamoko bandiko sana nini? Kolenga. Siko demo wana kanga mbongo na nengo zolenga mbo ya lobini. Yes, nazuye. Nazuye. Akoti. You? Ye pasali nini? Afandi. Alobi nengo bangi. Nyoso bayer alobi efe kukisama. Efe kukisama kwa mbongi. Atini mademo msuse kote li bayer. Bayer li pasu biloko na yo asali nini? Abuaki. Mesoka lobi yo. Na kubwaka biloko na yo libanda. Yo potole mi olobi liloba wana na koyamba yango. Te. Biloko nango kubwaka yango. Libanda te. Ndenge na soke ndabo ina koyana mbongo na. Yo. Na yo. Siko ba anje ansambe ba lobi. Eh. Il faut te travailler. Hein? Pour mutuana déjà libéré nini kondima. Biso ba ange ensemble te travailler gananzela ya kosala nini ya kondima. Baba ange diable ba travailler gananzela ya ko ya kobanga. Siko okoki kozala za mwana nzambe. Me ba oye ba sala ka musala na yo ba zaba ba ange ya diable. Osambelaga otidaga fire okotaga soldier. Me ba ange na yo ya diable. Ba za pembeni. Ba ozelo banga. Omani dega da sawa. Bazo zela bango mi bale. Ya nzambe na ya diabo. Bazo zela kama loba nanga. Yes. Batrave nango. Amen. Ponzamba loba kina ni loba na ye alobi. Maloba. Ya muno konayo. Ezana vi. Pe ezana liwa kufa. Na kukufa. Na kufa. Oya memaga kukufa aza anja. Diabo. Diabo. Oya memaga vi aza anja. Aza ba anja yesu. Ya nzambe. Siko bango nyoso bazo dependre na maloba ya muno kowana. Come on. Sakola, sakola papa. Ah, omoni denge naza awa. Na chomer. Malamoko diable lobi wana de musala na biso. Oyoka lobi aza? Aza chomer. Esprit chomer. Kenda taye. Kenda lataye ye moko nda salini. Ye moko lobi. Moïse atindi le 12. Bakenda batala mboka onzamba pesa bango. Na nzela ya masakoli. Elle va comme ikuna 12 nyoso ba ye bazongi le 10 balobi tokokoka te mi bale balobi to mona nzambe na biso azo sala mais 10 sokeza parlement penze vandi bakopona nani majorité majorité Moïse président pe aponi majorité na sima kopona majorité nzambe mokolo maloba kiti alobi Moïse yo ezala yo Amini, pasteur na bango. Ezala yo pasteur na bango. Atakuti yo. Bino nyoso, ndenge moko. Bon. Atoza na okusho moko kotate. Moko tater promiste. Ndenge minoko na bine sali nini? Elobi. Come on. Panza. Atana peshi bino mboka. Munoko na yo, efeza la na lin ya maloba nanga. Ya maloba, ya kondima. Beta ta maboko abia. Sakola papa. Atamo sakoli alobi liloba. Makanisi na yo, munoko na yo, mutema na yo, mikuwa na yo, mishuni na yo. Efeza la na lin. Yama loba oyo zambe asili sikolo. Eza lakana nzela wana. Soki nga yonde na lobi amena makasi. Soki ba lobi. Yo koti na linu wana te. O konekte na rezo wana te. Oza libanda. Oza libanda.
ya makambu panza e kola na yebisio na kopesa mbongo na sete tokuta na wapi victoire hiyo telimi la lembo eh bako tokukuta na te omuno nde tokukuta na te to telemi wana panda diza tokotika na kukuta na te yes. Po yoza na lemba ngana zana victoire siko yoni no baya nzambe zoze leo na kondima yoza uvandi na kobanga mokukuta na mokoloni mokukuta na te asike mokukuta na te mokukuta na te mokukuta na te sakola Siko yo nde problème na telemo. Na bamboli sako. Siko yo zo banga. Eza solo te. Eza solo te zo banga te. Zo banga. Ozo salani. Yo zo bona zo banga. Minga na mona zo salani ni. Wo belo ke zo banga sayo. Po mu bali. Nakota nakota te. Landanga landanga na panza na makambe sawa Yesu azali Yesu azali awa Yesu azali awa mafi tia micro mubala sali nini na libum zemi Zemi. Loba ngoba kuna peba yoka. Zemi. Me azo na umo na lokola alingi ko libere mbongo te pe azo ndi mateza ye. Za solo. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Ba oye ba yemba kwa koyemba soki ba koyemba koyembe la ngala. Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Azali awa Eske soko tali Omona lokola sana zeme Mengana mbiso na sali nini Omoni Musa koli na nzambe Yebisa faze nzambe ayebi kobanga zole kanakati wana. Yebisa kobanga lisusute. Kobanga lisusute. Nzamba koti likambo nayo. Olingo kenda poto. Ozana projet kenda poto. Non, ki tsaba dimanche pa ki poto. Hmm? Non, ça, bah, le bas de quoi? Aux autres des manches pour n'importe qui poto. Colombo la zimbite. Quand les amas cambo na bisu. Zamba yebisinga na yebisayo akoti di cambo ana. Kobanga lisusu te azwi charge yali kambowana. Amen. Take it. Yamba. Nyoso balati sakio. Fire! Moto! Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa Azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa Azali awa Yesu azali awa
mwasi azali awa azo sala e makambo ezo monana e yemba azali awa azali awa Juge 6. Judges chapter 6. Juge chapitre 6. Sala na vitesse. 6. Verset papa. 20. Totangi na kombo na Yesu. Banana 21. Nabutu ya mokolo wana. Nabutu ya mokolo wana. Yawe alobi na Gedeon. Yawe alobi na nani? Na Gedeon. Yozolo baba solo ya Gedeon. Ngana zolo pe yo zote ya Gedeon. Amen. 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 Yo kanisi na ko beta ma solo ya Gedeon. Na ko beta ma solo na yo. Amen. Oya sika. Naolo bela Gedeon tena zolo bela nde na yo. Siko wana longola Gedeon tia kombo na yo. Amen. Zambe alobi na? Na meta. Oyebi kombo na yote. Zamba lobina? Na meta. Lobango makasi. Zamba lobina? Na eliote. Awa nazo tanga ka constitution ya lola. Me nazo beta masolo ya jidiote. Nazo beta nde masolo na yo. Ya lelo. Yes. Na oye koyela yo. Amen. Aha, tanga toyoka. Na zongeli. Aha. Na butu ya mokolo wana. Na butu ya mokolo. Wana. Loba ya lelo. Ya lelo. Aha. Yawe alobina nga imeta. Yawe alobina nga potre baraka mugisha. Kamata ngombe ya tata na yo. Kamata ngombe ya tata na yo. Ngombe ya mibale oye okotisi oye kokisi mbula sambo. Oye pipo nina ipisa ngombe ya tata na yo. Po tata na yende azareki responsable ya kokanga vina yo. Amen. Oye beze bele moza awa papa na yo po azwa bozui. Atonga kabitumbe lo ya diable. Akenda kuna na mamezo ya diabolique. Batulie po ozo abuzui. E fole kisabana nana kisi. Ba mona pasi. Po kindo kezalaga debongo. Yes. Eko senga mwasi. Swati eko senga bana. Amen. Maboko za ya naniko. Soki ya nzambe betango makasi. Papa zana souci azana besoin azana na vie ya malamu azwili bala ya bana ya basi nyoso ati yango na bitume la diable alobingana tika na kozwa mbongo bango yes. Bazwa libala ya malongite omoni fi penza aza kitoko ata telemi na almoire atali vi na yalo bi penza ngana za kitoko pena batu na nzela balobanga na za kitoko soki na to tambra na nzela mamituka e frère na kapo ba beta ta deuxième regard ba beta na premier regard na ba beta ta na troisième regard sakola mais soki alingi akoma na étape ya gloire ya élévation ya libala demo wana papa na ya sala alliance nango elobi stop telema wana
Yes. Étape wana, barrière wana, okoki ko sauter en côté. Pour alliance et signama. Et signama. Et signama. Okoki koko tabisika wana. Yoko tika la komona ba ninga bazo bala bango meyo li bala ezate yomo na kaya bani etape wana ekoko kiko le kaya ngote ponga papa deja na teka li bala ezana dejembo kama ponga na zwa buzwi po yosoko zwi li bala makambo nanga ona sosala ekobeba sakola. Papa zala ki nambonga kufa kala. Metala ba fi atika na shima. Babi magana mibali ya batu. Amen. Mibali ya batu. Esprit ya wane kotika kala kaka kotinda una mibali ya batu. Yes. Po ozwa mubali moko jeni moko wazaye moko kaboyi. Singo, babi nga ba singo. Celibataire. Rien. Yoko komuni fi azo fi nga kaba celibataire. Angana nga ba celibataire te. Badalangana mbongo te. Badalangana mpiaka. Yes. Eza yete. Molimu wana bakanga. Yes. Po wala ndala na mibali ya batu. Come on. Wana ndezo luba. Amen. Sakola. Tukumu tuyabongo ataba kangi. Atabu bali peza ya proposa. Lobinga na za serie na lingina bala. Okomona ispiri wane destri le fio. Avanda kuna. Ndala nima kamba li bala te. Okomona sana mbali moko asombaga sapatu mususu atiaga inite mususu achaga bamesh mususu ati asalaga suki moko ya bilamba na ya manzaka pe bangonyo so na telefone azoti ya daddy 1 daddy 2 daddy 3 achaba kongwa bana basi daddy 6 daddy 7 daddy 8 daddy 9 daddy 10 nyo so ana ya ye kaka ya ye moko talaba daddy ebele. Mais yo mona ka via kola na mbali ya bato eza normal. Ko se pela nango. Sakola. Panza. Pe mona fia zo mi kumisa nga. Mi bale ya tsoki na shimbi. Ako bujete. Yo ndozo bujete. Bisika bakanga yo ndozo sala nini. Ozo bujete. Yo ndozo sika moko. Okomona mususu aza bongo mais ba mususu pe baza bando. Yes. Bazo utiliser bango na misala ya koloka mabala ya bato. Come on. Ba voyer. Obimi na ye papa a memi toire na yo. Yes. Akai ko travé nango. Boye kuna na deuxième monde a signé contrat. Akobala teye déjà za na serine. Ya mubala bala ye kuna na deuxième monde. Azana libala déjà. Mais awa na mokili, musala na yeko panza mabala. Come on. Amoni ya jeep akoti. Akoti. Lala na yeka mokolo wana. Simba mbongo lisusu. Eh. Pasi. Soki abomi mbongo te, abomio kimubali. Kasi ya mubali. Okomi feble. Okomi komona mandoto ya mali denu. Yes. Bamususu. Maramoko alatisio sida. Sida. Après quelques jours, aujourd'hui AVC. AVC côté mon cousin de salaté. Au moins papa doit me la cave. Nini n'allait pas poison. Et les kawapi na monoko soit. Poison ou les kawapi. Ah, beta ta maboko na bolole. Yes, salabika mo. Come on, daddy. C'est poison à yo et le kawa soit awa. Poison à yo et le kela wapi awa to awa. Et le kanzela nini. Et faut qu'on y ait le kawapi. Pas poison zambi bali. Et ça moque le kaga awa na mususu awa. Nous sommes mi bali. Soko koutani moutazola ba poison. Azabo et poison tout na y et le kawa soit awa. Yes. Come on. Mwana nzambe bandoki bazana kini bazo tambola na virus ya sida bauti na deze monde bazolo kamutu ya kopesa ya solo sida kindoki mibali baza basi pe baza. Amen. Baza bandoki
bazo tambola bazo luka nani yako boma yako boma nani yako pakala okomona fia bimina mbali bakufa kaka bakufa kaka ya kufa gate aza kaka azui oya récupérer kaon azui oya récupérer akufi azui oya récupérer akufi ba matanga ya kufa gate ya ya zen kufa mabu siko nani bakotika la pe oyebi ba fia bongo akosala for alati sango mwasi andako elle mubala kokufa bazo bibise bembe okomona famille ya mubali ezo bunda na famille ya mwasi okomi mwana na biso me muto ya bomi bayebi ete ayepe matanga masiku wana alatisi mwasi ya ndako ke yende muto abomi famille ye ebotoli mapango ebotoli mandaku mituka ebotoli ya zongi na deje monde alobi mission motinda kinga na réussir come on omoni nenge to vandi awa ezana bafie moko ba vandi awa bazolo ba mugisha linga linga te nga mokolo moko na kobima naye bamoni bino boya ma fire aso moto tindela bango fire. Zike longi. Bayaka prière te. Bayaka otala nane. Baye mission. Yako kwa isa étoile. Ya parlement céleste. Yozo mwana fia zo bimina zo loba. Daddy. Okanisi aye prière. Fire. Bayamba fire. Bilongi zika bango. Soki mugisha zo balula zo bina yazo mona makambo bususa bamoni bino tikanga na bini la Yesu dangana utimo sikadi yes soki batindi ona misho rate misho di yes okomona ngato kozwangate yes bamoni bino omoni ndege to vandi awa olingoli ngate mwana mbali na deze monde bazozo bafie moko bazoti abango na nzela nayo eloko bazoluka ko bomande itoire na ye pelate yes linga te awa na king soko za mbali o tous les jours ko mona mwasi azobimira yo azo seka seka na kosi ba papa ta ye moko ye bibi no ba mama avant mbali aloba mwasi ndaloba galiboso yes Mwasa lo baga nenge nini ati naga ma signal signal na anglais to lo bay si ba signal omoni naga kilte sili boy omoni bona kimaga ma na koti biro na lingi ma signal wana te yo mona ka poko bali ni papa kimaga apo makambu pole kawado kota biro fo control pasi ole ki spirituel o ye ko sala nini ona na tindi yo Baye bayo. Ok, yo loba orge nana. Problème est ça. Na oumela na kin, s'il te plaît. Come on. Pa. Oh, wana moi ça sorti na signal ya ndenge ni. Bonjour papa. Bonjour ya ndenge ni ya boy. Ya koningana ka ningana ka. Nini ezo swayo bokusa ya nini? Nenga zo beta bonjour. Na sima ko beta bonjour soka baluka zo tambola. Okanisa aza Jennifer Lopez ya itasi. On dirait Jennifer Lopez. Abandi ko buka. Atambola kane bongote. Asi ko akozala sir pour soko zo tala. Soka remako talite abaluki. Abaluki. Ale ki bisika zo tala. Abandeli lisu. Di oso mona te. Wana zo si oh mama batindiye pananga kendo ye bisabango moninga tena kombo Jesus fire zike longi omona tena bali gite talaka bien kendo ye bisa diable atina yo moni mugisha te talaka bien
Taba siriki. Soko moni fia sirika tali na sei. Wanande na zolo bena. Wanande na. Soko mono soko kate songa. Come on. Lelo nde lelo. Yebisa fa the tikanga. Tikanga. Lelo nde lelo. Yebisa tikanga na sali la nzambe. Tikanga na sali la nzambe na ngai. Tikanga. Tikanga. Loba porte. Porte. Bazoluka porte. Bakote la. Bakokote la. Mubali. La pesa conseya. Pesa conseya. Kitoko nyoso kokuta na nangu eze ya yote. Yes. Leisa miso tikangwe kende. Amen. Soke pusa ni kima. Sepeli saka kamisu tikangwe kende. Mais yo kitoko nyoso zomu na yanga. Yanga. Kitoko nyoso yanga. Yanga. Kitoko nyoso yanga. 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 Nasui. Oh, il y a poison. Il y a poison. Nicolo va emballer qui tombe comme une nakate. Et ça, c'est pour là. Et ça, c'est là. Kamata ngombe ya tata na yo. Kamata ngombe ya tata na yo. Loba na kamati yango. Na kamati yango. Loba na kamati ya papa nanga. Na kamati ya tata. Na kamati ya noko nanga. Oya zo sale langa kindoki. Yes. Ce qui papa Gidio Zala Kindokite, Nine Salaki et Salaka Yo Oto Nabitumbelo, Yanzambe Nabisote. Yes. Soka Zalaka. Sokondi Maganzambe Yamugisha. E Kekoane Zanasayambet, Ozo Salangoni. Come on, come on, come on, come on. Sakola. Sokondi Maganzambe Yamugisha. Makisu Wana Bapesa Yozo Bomba Wana. Ozo Bomba Yango Ponanin. Amen. Pona nini? Pona nini obobi yango? Soki ondi magamaka mzambe ya mungisha. Soki ma miracle salemi. Pona nini ozile? Eza lagate. Waneza kisi. E niki koloba yondi magakisi koleka? Yawe. Mutasomi jipu ya bie? Kisi. Atongina ku ya bie? Kisi. Asombi sapatu ya pie. Kiss. Nzamba tika liko sala nini? Nzamba sali nini kasi? Nazo tuna yo papa Gideon. Papa Gideon. Yo papa Gideon. Bitumbe lo ya biabayal. Otonga ya nini nandaku na biso. Yes. Oyebike bibando tonga bitumbe lo wana. Souffrance ya famille na biso e banda. Souffrance banda. Banguna bakomi konyoko la biso po tozala kibana elaka tuzo lia tuzo sepela mais pano tonga eloko oyo souffrance ekoti na mboka kota kota na mboka souffrance ekoti na mabele. Yes. Soki to sali bilanga ma demon eye bebisi bilanga papa pano tonga eloko wana na somo na go clarity. Yes. Pando banda kukenda na mzete wana. Eza na lupango zoti ya mwama mbongo wana. Na nzungu wana. Makambo ya vina biso ezo simbate. Ezo simbate. Papa si tu ple. Pandana na mwona kanyoka wana nandaku. Otongela ngonda kumoko boy. Na mwona vina biso komi klerte. Nyoka wana likambe za wana. Likambo moko za wana. Nazo subsone yango. Papa si tu ple. Yondoza sima ya makambo nyoso na somo na navi. Yes. Pando banda kama solo ya bukoko bukoko o kotimie kotimie. Vina biswe beba papa, s'il te plaît. Okay. Lele foto kabwana. Amen. Lele foto salanini. Toka bwana. Soki toko kabwana to salanini toka bwana. Nga obotanga meto sinya kontrate meto kabwana zwa gauche zwa droite. Yes. Nana keina nzambe ya Ibrahim. Soki okotika na nzambe ya bikeko tika na bizambe ya bikeko. Yes. Pena masingo kangaga na bitume leona zoka taka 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 na bitume leona yoko tika na kumona nga. Come on. Sema. Je dio bale ibisie. Banda, mwenye mwaza awana. Bino nyoso atanga yo bafrike. Namboka bitumbe lo mokeza. Ezali. Iratakati.
balobaka nzungu ya kindoki oyo pesaka mbongo eza na ma eza na eza na butembo. Yes. Nomoni butembo soko za mundandi awa evangile fo e penetrer za passe ekota kate omona manande bango bakoki kosala business na mapeyi nyonso me yo kendo sale pa na bango mona tia boutique wana na balebani ba resilte bo mundande asombaka ya mundande ya mundande bandande halo moyebi lelo manda kunyose za ya kokota te. Yes. Mwana moko nanga akota ndako ndako wana ba sacrifice ango ba utiliza ango pona ma sacrifice ya mutu wana po azwa pouvoir peba vazenyo so bayebi ndako wana soko koti yango za na mbongo eloko ya liboso mbongo kosila yo ya mibale mutu moko swati mubali swati mwasa kokufa pema ndako ya bongo e bandaga na ma $1,000 po so ki vie za bie okokoka kofuta ndako ya $1,000. Amen. Omoni mokolo lwa ndako wana ya liboso ozalaki na chance osi mamwa desa me pando kota ndako oyo makambo nyose bebi papa Kinshasa mandako ebeba mandako wana yako ya bulowa beleza bandoki ebeba. Yo somona bana o bazomona na Kinshasa te babungi. Babungi ndenge nini bazolza ba bana wana po ba utiliser bango na ma sacrifice. Baptia bango na se masime na yes. Na ma fondation mandaku yes. Oye zotonga manakini. Ya solo. Wana ya solo. Po e meuble nyo sa vetonga me resir. E fo mutu ya batweza la nasi. Come on. Come on. E meuble. Laebe ke diable lingina loba maloba oye te pona zokotela ye. Ponze la moko etongama chinois ba ozo mona bandoki e foma kila esopana nzela wana. Yes. Maboko za yana niko soke ya nzambe betango makasi come on okoyoka papa to sambeli ozibu salo zuyo ngwa pe nazimu sale pa ba chinois na société mais olingi vie ya kokota je nani soder priorité okay kuna obandi kotonga po moko le kokoya yonde kuboma yonde kuboma e bomi yo pona nini okomi sacrifice po po wana etongama yes. Po baba tonga po esenga kama kila esengi makila bon eza landako ezo senga makila. Yes. Nazo tonga ndako nanga mkolo moko. Papa ingenieur lobi e foto kata ntaba. Toti ya makila na lobi ntaba na yo. Yesu asopa nga pena sopa makila mususu. Eh? Meka ko sope pa nanga mwana na yo moko ndako kufu. Yes. O Yesu asope koki. Alobi te. Soko sali bongo te. Ba travailler moko ndako kufu. Na lobi mutu moko ko kufu te. Na bengi ba intercesseur ba kei ba sopi mafuta. Tinda kwe sila mutu moka kufate. Maboko aneza ya naniko. Yo soko zana ignorance bako wiko senga yo mutute. Soko zana ignorance. Bako senga yo taba. Me ero zo mema taba wana. Yo koye bate eza grand friend zo mema. Yaya na yo moko propre. Mutu moko na kati ya fami. Ozo mema ina ignorance. Ozo mema ero zo kata. Yepe kuna kao omemie na kozanga koyeba wanande loko babengaga kindoki inconscient sorcellerie inconscience sorcellerie inconscience tiko ebele aba tuzo loka sa koyeba osala kandoki me oyeba kati ah. Namboka babimisaka okay ikologa me yo yebakate. Oye ba note. Yo lingana na makambo ya nzambe me babimisaka okay yo lokyo zongi. Yes. Kuna soko komi kuna bamona kandeyo. Bamona kayo. Ilongi nayo.
Message on a mon commission Mali Nakatianga. Come on. Namoni nakata nasakola te. Sakola. Nakota nakota de. Kota. Napanza te. Panza. Tanga wana. Na jidia lobini. Ngombe ya mibale oye ko kisimbula sam. Boma mesa ya mabonza oyo tata na yo atongela nzamba bala. Okay. Pekatali. Natuna. Ponzambe a utilisé Gedio. Gedeon. Pona nini loko ya liboso azoti ndaye kobuka bitumbe na papa naye. Come on. Yalo nga bitumbe. E fois buka bitumbe lo. Yes. Soki bitumbe lo aneza. Moya resir na emission zamba tindiye kozalate. Moya resir na mission anezate. Po bikolo bitumbe lo na ma contrat e salama e lobama. Ba contrat salama wana. Gédéon okozala mututé. Gédéon okozala na passe. Gédéon e fo senga senga. Yes. Si konzamba tibie na mission ya ko réussir. Mais kuna na bitumbe lo ya papa na ye e fa réussir te. A ko réussir te. Azaka bongo. Limisarga de konanga. Na ko ya Kinshasa. Ola kisanga mezo yokota. Yeniki korobani. Nzambe mukisha teya ye. Amen. Alori nzambe wana bike kondimi. Aza nzambe ya solote. Yes. Nzambe mukisha te nzambe ya. Ya solo. Maboko eza ya nani. Papa wanaza. Ayete. Mwasi na yaza. Ha? Bakezaki wapi? Bakezaki? Tia miko. Bandimi wapi sa mamomo. Yes. Oye ni mwa. Oye ni mwa. Enzonga. Na oye ya kukri di mye sona baso. Enzongi. Miracle. Diable alimu shimon. Mungisha na kongo ya Jezi azongi shimi. Mungo. Donc moi c'est elle qui l'a mal. Donc il y a beaucoup de gens qui l'a dit. Après on lui a dit papa, t'as 2 ans en ça. On a dit photo en église. On a dit photo en église. On a dit qu'il y a des gens qui l'ont dit. On a dit qu'il y a des gens qui l'ont dit. Si tu as une église, directement, à mon papa, il y a des gens qui l'ont dit. Il y a des gens qui l'ont dit. Il y a des gens qui l'ont dit. Il y a Abingi yabi toto feli excusez les bisangai osama mama zawana zati déplacé kocha mai liberté osama ba tsama kas makamona koluba pardon liano déjà liano déjà liano déjà mon ngé ko chou e ko choqué pedang wa ici abi ke bisanga ya na ngai le ngai ezanga na kanga kayo awa na kota ba maison ezaba ba camarade. Je vais te conseiller à mon nom. À mon nom, et toi, la vie dans la Londres. Ah, ok, les événements, c'est la vie de trois conteneurs. Mon nom, c'est la vie de la carte à la procédure. Ah, mon nom, c'est la vie de la carte à la Mugisha azamu ke ya magistrat te. Amen. Nana azamu ke ya masorote, nazamu ke ya mapref. Amen. Soko
na parlement céleste, et ça église y a bref. Amen. Soit que nazo loba, nazo pe sa pe bref. Amen. Yazambe o nazo lobela. Amen. Loka, soit qu'il awa lero nazo lobela Kabila, na pope sa bref. Amen. Na lobi Kabila, a lobi zela o yo tokotom. Amen. Pe na ina mbongo ya ngoyo. Amen. O comprend? Amen. Wana autorité ya mokili. Amen. Autorité ya wapi? Ya mokili. Ce qu'on a dans sa autorité, nous allons présenter Yahweh et Yalikolo. Malobananga et Fo Ezalana. Moi, ma boule, je suis 5 jours. Mama, tu écoutes là? Oui. Tu es là? Oui. Tu es là? Oui. Tu as fait ça photo? Photo, voilà la monnaie. Oui. Laxa photo. Laxa. Oh là là. Et la photo qui a eu, laxa, vous plaît. Laxa bien. Là, voilà la caméra. Yes, Fazali. Amonana, mwana wana amonana mokoloni. Mama, amonana mokoloni. Olana tato yoyoruba ya makamuna. Olana bagote yoruba. Mama, mwana wana amonana mokoloni. Lelo. Denga kumbone. Tubeya. Wano zopenda. Donavoyaka et
Dona vayaka esika nyonso oza tozo luka yo toza bezona yo na kombo na Yesu. Dona vayaka esika nyonso oza toza bezona yo na kombo na Yesu yaka. Dona vayaka esika nyonso oza toza bezona yo yaka na kombo na Yesu. Dona vayaka esika nyonso oza yaka toza luka yo na kombo na Yesu. Dona vayaka esika nyonso oza yaka toza bezona yo na kombo na Yesu. Dona vayaka esika nyonso oza yaka toza luka yo na kombo na Yesu. Esili. Bana bakufi 4. Yoza na bana bakufi 4. Bana 4 bakufa. Ah? Bana 4 bakufa. Nambali. Namo bali nanga. Komo na Jackie. Komo na ma Jackie. Yes. Maboko anezana. The anointing breaks the yoke. L'onction brise le joug. Olandi. Zamba zo pesa elem. Apesa yo. Apesa nga. Yoka nazo santi nakati ya muli muzamba zo sala makambasika. Amen. Vina yo zana mbongo kombi. Vina nga na zana mbongo na zaki na mbongo mbongo wana depuis mbani nga kufa na bana nga kufa ka balobi nini nga moto na zali kolia bango siko nga na ndoki babenga nga na ba famina nga na kena ka ipa ba kamaradi nga na koma kotama eza ila mbona lato na osa ka ipa baninga me na yebi likamwana te mbongo na mbongo histoire ha lengo za wana zana mbongo kombe zana mbongo nyoso te. Hein? Nazana mbongo nyoso te. Ata oye makolo kaka. Nazana eloko te. Oye makolo. Erozo ya au tamole makolo. Na uti depuis na kona ngati makolo. Ni 500 francs na ngote. Nazana ngote. Na yeka makolo pa maboye. C'est vrai. Ate eloko moko nazana ngote. Ya kolia na zozo te. Siko na zozo transport wa papa. Ozana sac. Nazana saki na ngana yaki nango na yeka na saki apama na lekake pa moninga siko ona kene pa moninga kuna muna na kutiete. Shhh. Apla na ye na nga koya na ye na keleke pa moninga nini. Shhh. Shhh. Nida faya trois fois. Faya. Musale za nani. Yangai.
Ce qui n'a moni mutazolo ba n'a copé son micro sa colle. Ah, on le kiwapi. N'a pas moninga nanga. N'a quel est pas moninga n'a pas le kaka et la makolata n'a quel est n'a sa qui n'angaï. Ce qu'on a couti pe moninga te. N'a yoka pe prière oi, n'a vite le fond à la canne la prière ou à la canne yoka n'a l'ilo bansambi. Na le kaki boy après na ye ko tuna ba to tsi na ye ba ye ko tsinga awa na ba ba ser ba église ngo ba sambila ezali ao na ye pe nga moko tsi na mikoti awa na ye na yaki na lope la mate mbongo pete na kele pe la kuta pe moninga pete. Ok pe sanga mafuta pe sanga maboko la o ezaka elem ezaka. Kendo simba saki na yokima olo bafaya setfa. Apre oyeli nga saki ya. Ke, zela mama, mikro. Mikro. Zela mikro zolo ba setfa, mikro zala. To bandeli, na mikro. Fire. Fire, 2, fire, 3, fire, 4, fire, 5, fire, 6, fire, 7. Yaka. Tiens, micro. Il y a solo au lobby aux Zalaki de l'autre côté. Na Zalaki de l'autre côté. Na kelege pa moninga pa na ko lukaka lisungye la mbako lata. Na zane de l'autre côté mbongo te. Na bimaika maboko pa manasa kinanga oyi. Elo ko Zalaki te na kati. Contrôler. Hey, my God is good.
Yokanga. Nasolo bana bato basolo na ngana poto. Sakola. Yokanga pie. Sakola papa. Papa akota ki awa. Ah. Mongo elimwe na kon. Yes. To sali prière ndengo yo ki témoignage. Yes. Zong mbongo oye limo na compte ya banque. Eh. Et zong. Yes. Nasumo na mutu moka sola ndanga alobi eloko wana ezalagate pe etikala ko sali mate. Ozana droit pe ya kolobango. Ozana na droit. Po otanga ka Biblia te. Yesu alobaki biso bana na yeto ko sala kutu ya koleka ye. Oye ye asala. Come on, Mokolo Moko Bakangi Yesu Pona Nyongo. Ah, Mbongo Atuni Juda. Juda na konte na biso ministère Mbongeza. Exacte. Alobi Mbongeza. Exacte papa. Po Biblia lobi abalaza. Laki moyibi. Ah. Abandaki koyiba. Pena ministère ya Yesu wa yibi bazanga gati. Yes. Yamugisha pe bagozala. Yes. Lohora wa Pierre wa yiba ma Biblia. Yes. Siko yoka. Come on. Aningisi akoti na monde masakul. Na kati ya revelation. Etini na mai moko eza na Israel. Aye komo na televizyon kuna chio. Ifungwami. Munoko. Yambisi. Na munoko. Yambisi. Na munoko ambisi. Ata la entourage na ye. Oye koko kakozwa ambisi wana. Ifos aza la kaka mutu. Ifos aza la specialist. Ifos aza la pêcheur. Pierre. Wow, yon de pêcheur. Bien, yon de sa pêcheur. Kima, mbisi yaliboso. Kako yaliboso. Fongola munoko. Yaliboso. Yaliboso. Futa yanga. Un. Pe futa. Yayo. Elingi kolo banini. Futa manyongo nanga nyoso ya minister. Un. Pe futa na yo nyoso ya. Na ya baninga wana. Futa ya ekip mobimba. Ya staff. Elingi kolo banini. Mbonga zwina munoko ya mbisi. Ezalaki mbongo oye sengene sirisa manyongo nyoso ya parlement celeste. Na ya mugisha ndenga za na makiti na ndakute. Aoti kosema zo vanda na se. Azoze la miracle. Na ya bana na ye nyoso ya parlement celeste. Daddy. Yes, come on. Futa ya ngai. Yanga yezani télévision, évangélisation, micro, baffle, bano basimbi caméra, transport ya pasteur Timothée, Futanyos. Soko sirisi. Yo pekenda. Somba lopango. Na oye kotika la. Sabe zala ki combien? Elige kolobake nzamba kopesa yo mbongo ya yo moko. Olongoli dim. Wane ekaiko sala makambo ya nini? Ya nzambe. Oye tikali. Sala makambo. Na yo. Ndo monaki. Atindye na munoko ya mbisi. Yes. Siko yo natuna mbisa za nani. Come on. Panza. Mokolo Yesu akuta na kana Pierre. Yes. Ayebi sekiyo mokanga mbisi. Aujourd'hui kokanga mbisi oyo pamba. Oko banda kokanga nde. Mbisa za nani? Eza yozo landanga. Siko fongola munoko sanza mbongo. Loba ah. Yangoye, asanzite. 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 Mbisa sanzite. Esanzi. Nazo tuna mbisa sanzite. Esanzi. Ya solo. Maboko eza ya nani? Maboko ala soke za Yesu beta molikolo. Pastor Timote. Na pastor. Moya awa mo kontele mbongo wana tomono. Wana eza elembo. Eza kana e bandeli. Yes. Wana kana bandeli. Oba na bandi. Na bandi. Mbongo oye uti na lola.
ezaya mokilite. Non, ce que l'obi c'est la magie. Nazo tout d'ailleurs, yebi sanga phénomène wana ya papa. Mbonge zobunga na procrédit. Ndoki abengi ya lobi yenda limu shagambongo. Soki ndoka limu shagambongo, nzaba koki ko bimisa mbongo te. Ako bimisa. Celeste, I'm going to go to the hospital.
moi Zawe Bika moi. Combien? 73 000 francs. Miracle? Ma. Oebike, elle n'a fouka mi awa. N'a moni trois chiffres. N'a moni billet, il y a $500. 500 et li moins. 5 et li moins et commis zéro. Yes. N'a moni. Zéro misatu et bakisami na un moko. Wande sali combien? Zéro misatu et bakisami na un moko. Wande sali combien? Un million. Kotoyo na moni loboko ekomi dollar. Alors, le billet, ça va tout d'un gars. Nazo kenda kopanda kopambo la bango à partir de 1 million de dollars. Ayeb singa lobi mbongo wane bimi kope sa maman wanate. Natindi yangweza po na bana nanga. Mama, s'il te plaît, yo zwaka oyo. Zwaka oyo, wana na récupérer. Moi si nanga tala mutu ya liboso. Ponga pe biso na famille et photo tika na richesse ya troisième place po na bana na biso. To yi kote ya te pe biso to tika la babola. Zwa biye oyo. Biye oyo, après un mois, okomo na ngoli susu. Ato bombi yango ndenge ni après e mo komona ngoli susu aweza ya moki me komona ngoli susu après e mo e kolata nzoto e kei ko bendela yo 1 million dollars mais zamba lobi en condition zero wana misatu yo ndoko bakisha poko benda oyo nzambi. Alors, si vous avez un million, il faut assumer 1 million. I mean, 1 million francs congolais, soit 1000 dollars. Vous avez un million de dollars. Mais, lobby, il y a 1000 dollars. Si vous avez un papa, vous avez un papa, vous avez un papa. Www.